Kumbame bundu ya Kongo. Kumbame bundu ya Kongo. Kumbame bundu ya Kongo. Kumbame bundu ya Kongo. Kole kukongo ya mwenike. Kaya mani mumbande. Mukuluza kanda ya Kongo. Mukuluza kanda ya Kongo. Kukongo ya mwenike. Kaya tela mani mumbande. Wana vita kukongo. Wana vita kukongo. Ya mwenike. Kaya tela mani mumbande. Kanda ya Kongo. Kanda ya Kongo. Ya mwenike. Kaya tela mani mumbande. Katembe kukongo. Katembe kukongo. Kumbame bundu ya Kongo. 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 Kumbane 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 bundu ya Kongo. Matondo mingi bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Tala biso wana toye lisusu en tout cas na pokwa na lelo. Lelo ya solo penza bamama batata bandeko ezali solo penza mokolo mwa misato ya mposo, mokolo mwa zomi na libwa, oui, ya sanza ya motoba, mobu ya koto mibale na zomi na libwa. Bongo tokomi bongo na ngonga ya zomi na libwa na miniti 14 na mwambi bamama batata bandeko bana lisanga timanti elingi koloba ngonga ya sambo na miniti 14 na mwambi ya sima ya nzanga. Alors bamama batata bandeko toye lelo en tout cas tokokana no so pena en tout cas kotia masolo likolo na mesa boyebi likolo na mesa bamama batata bandeko. Oh awa ezali Congo bololo. Congo bololo ezali Congo sukali te. Bakoko na biso babandaki kobenga Congo bololo ezali mono. Mono oyo babandaki kopesa na baimboka soki baza na bokono. Malaria, bokono ndenge na ndenge, omeli Congo bololo po ozwa lobiko. Alors, bandeko oyo bazaki na bokono bande komela Congo bololo bazwaki lobiko. Kasi lelo oyo bamama tata bandeko bana ya somi ya mboka ya Congo ya République fédérale du Congo baza na bokono. Bokono nango ezali ni bokono ya kozanga koyeba. Alors lokola bokono ya kozanga koyeba esengeli siko ko inokile bango boyebi. Yango wana toyaka na Congo bololo pona ko inokile kopesa bandeko baimboka boyebi. Congo bololo mono kitoko.
Tango komela ngomba liboso pasi kasi soko zui bomesano okoza isusu na likama moko te. Congo bololo original. Po Congo bololo eza kaka moko ezalaka mibale te. Soko moni moto akomi Congo bololo avec C, alors yeba yango ete azali moto ya mabunga. Po Congo bololo etikaka kozala jamais batika kokoma ngo jamais na C. Eza lokola ndenge batia mboka na biso Congo bakamati batie C ekomi Congo bama tata bandeko. Ce n'est plus Congo. Po Congo eza na lokota na biso, eza na lokota bapaya te. Mais soki omoni moto songo na lobi ke no émission na ye Congo bololo avec C, lobaki azali moto moko ya fausseté bama tata bandeko. Moto akomema bino na mabungi po bobunga na bino libera lokola ndenge to bunga na likambo etali Congo original kombo ya tata Nzambe apuku tulendo. Alors awa toya kopesa bino maye oyo ya kobongisa bino eno ya kobebisa bino, ya kolakisa bino mwinda tata bandeko. Ema oyo tokenda kopuzi yango solo pende pa le grand maître Fumu Mwanda Nsemi mayebi makepa na ezaka bololo me ezali mwinda lobiko bama tata bandeko. Lelo en tout cas toza na Congo die to mibale o le grand maître Fumu Mwanda Nsemi akomi toza kotia yango likolo na mesa bama tata bandeko. Congo die to koto misato na kama misato na tuku mwambi pe Congo die to koto misato na kama misato na tuku mwambi na moko yango nde toponi totia nano apo eye ebele moyen tosala yango nyonso ezali te ndambo au plaisir ya bayimboka. Voilà bama batata bandeko bana lisanga atimati. Kasi liboso tokenda kuna na bakongo dieto tokopesa na information. Kasi liboso ya kopesa information tosala na mise au point. Mise au point tokosala bama batata bandeko ezali concernant bapanzi sango. Bapanzi sango. Parce que bapanzi sango bazali une force moko monene oyo ya kolamusa baimboka pona ete bakoka comprendre destin na bango na maboko. Kasi soki bapanzi sango bakoti na kanyaka, bapanzi sango bakomi kosala couverture médiatique ya lokuta. Donc moyen baimboka bakoka kolamuka ezali te. Parce que le journalisme ezali force moko monene. Pouvoir monene oyo ebranlaka donc bakonzi ya mboka. Mais soki ba journaliste bakomi corrompi bakonzi ya mboka bako ningana te pe bakobanga eloko moko te bama batata bandeko. Alors na yango na koepengele nano kaka moto moko kaka bama batata bandeko andaka souvent émission na ye na moto babengi Bosembe. Koselama te concernant ndenge mboka eza kotambola, ndenge mboka eza kokende. Mais eloko ndeko aza kobosa na ete nous sommes dans une occupation de la coalition Tutsi na kati ya mboka. Mais lorsque vous êtes colonisé, occupé par une certaine minorité ya race noire mosusu et ko occupé bino, démarche oyo ba journaliste bakosala ezali ni kosala éveil patriotique na baimboka po ba prendre conscience ya ko débouter bapaya o baye kokonza biso na kati ya mboka. Mais soki bino bozo sala mosala ya éveil patriotique te, ya kolamusa baimboka te, ya kopesa bango kanda te po basirika na bato baye kokonza bango te, moye baimboka bako kolamuka batelema ekozala ndenge nini? Ekozala te. Tala yo moko moto lokola Rubewa, un tout Rwandais tout fait. Mais avant de na kati ya mboka na biso aza na kati ya ba institution. Et il règne en maître na kati ya mboka ezali ya yete. Et les journalistes qui sont censés à dénoncer yango, ya koyebisa ba imboka pour que ba prendre conscience, ba zomba comme en colère et pas nyonso oyo Rubewa koleka, ba frapper ye. Mais moi ba journaliste wana ba pesa
baimboka kanda ezali te. Tata bandeko. Tala moto tobengi Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila, un étranger, un usurpateur. Ba media bapaya balobi yango. Ba Tshisekedi Momolumba balobi yango. Et tous les Congolais bayebi yango. Et bah journaliste on va continuer à épingler là-dessus, qu'on bête là-dessus pour que va faire soulever notre peuple dans l'humiliation. On a que un tout petit Rwandais grandi en Tanzanie a pour rien en mettre dans kati mboka na bango. Mais non, au comment on a journaliste ba toloko ba bosembe parce que komisa na bango ba Hippolyte Kanambe wana. Oh l'ex-président de la République monsieur Joseph Kabila Kabange, hein, azo silisa ba kombo yango alokuta na monoko. Et vous dites que vous prétendez que vous êtes des journalistes. Non, vous êtes que les simples escrocs. Vous êtes des escrocs. Cherchez d'autres travail à faire. Au lieu de faire du journalisme. Ce n'est pas votre métier. Un journaliste doit dire la vérité, rien que la vérité. Et il doit mourir que dans la vérité, dans cette vérité-là. Vous voulez qu'on caresse mensonge, etc. Les élections, ce sont des élections de mascarade. Et vous êtes en train de caresser ces élections de mascarade. Hein? Ndekunoya Kei a signé un accord secret à prendre le pays en otage. On signe les accords secrets avec les étrangers. Au lieu de continuer à dénoncer, on ne dénonce pas, on caresse, n'ose pas les mensonges. Quel est ce pays-là? Quel est ce pays-là qui accepte que les mensonges? Vous êtes un peuple maudit. Alors, moi, tata bandeko. Et comment on a le même journaliste? Oh non, mauvaise gouvernance, etc. Mauvaise gouvernance. Mais notre problème primordial, c'est la question de l'occupation. Le Congo est occupé par cette minorité Tutsi, Tanzanien, Ougandais, Burundais, et même Zambien. Le rôle du journalisme, c'est dénoncer ça, galvaniser la foule. Basilika, babwaka batwana libanda, parce qu'ils allaient mboka bakoko na bango. Regardez, Kagame a sponsorisé le terrorisme na kati ya Congo. Oboyebi très bien, avec des milliers de morts na kati ya Est, na état autonome ya Kivu, aye, ti na kati ya Kinshasa. Et certains Congolais malades, hypnotisés, médiocres, idiots, baza ko applaudir bourreau na bango ya lobi ba ma batata bandeko. Baza ko applaudir. Ok, c'était un moment opportun. Ya ko nika ye mabanga a sentir ne fût que libanga elika ki na ye na zolo, elika ki na ye na mbebo, elika ki na ye na liso. Mais comment le monde peut vous respecter lorsque vous raisonnez comme ça? Et ceux qui pouvaient pousser à la population de faire ces gestes-là, c'est les journalistes, les chroniqueurs. Mais tant ndenge bino ndenge bokomi ba bololé. Bokomi ba bololé les journalistes congolais. Des chroniqueurs congolais, ce sont vraiment des bololés sans esprit patriotique. Nous avons dans d'autres pays une classe politique sans esprit patriotique, et nous avons dans notre pays une classe, des journalistes sans esprit patriotique. Et ce que vous avez dans la mboka, vous avez un esprit patriotique. Mais comment vous vraiment, hein, voilà un peu les mises en point pour
monopoliser trop parole te po toleka na étape mosusu. Étape mosusu tokoleka wa tokopesa bino information ba mama batata bandeko bana lisanga atimati concernant makambo eza koleka solo pena en tout cas kuna na nini na Lubumbashi. Na Lubumbashi ba mama batata bandeko, les grandes manœuvres viennent de commencer. Au moment où on vous parle sur la nationale numéro 1, Lubumbashi vers Likasi, tout est une arsenal de militaires armés jusqu'aux dents. Plus de 40 jeeps, lance-cruisers, des camions militaires avec les vivres des roquettes, bref, armes lourdes. Direction Mitouaba. Pour plus d'informations, demandez aux gens du péage de Lubumbashi vers Likasi. Na moment tozo kolobawa ba manœuvre militaire za ko salema kuna. Donc ba bibundeli ya ba élément terroriste ya ba pa ya ba koti na kati ya Lubumbashi. Ba jeep ba land cruiser eza ko kota na ba armement lourd. Qu'est-ce qu'ils préparent? Et de l'ouchois. Qu'est-ce que vous attendez? De se soulever. Bande konabiso ya Katanga. Qu'est-ce que vous attendez de se soulever? Vous avez tika mabire ya bakoko na bino ba envoyer yango na ba élément terroriste ya coalition tout na mboka na bino. Alors, réveillez-vous. Vous êtes informés. Voilà ba mama tata bande ko bana lisanga atimati. Information en bref, tukoy ko pesa bino na mokuse yangwana ba mama tata bande ko. Donc à suivre. À suivre. Makamwiza koya examiner. Sans plus tarder, bama watata bandeko, toleki solo pena en tout cas na Congo dieto koto misato na kama misato na tuku mwambi. Yango eza koloba na biso nini. Donc voilà. Le chef Tabas, bien sûr, le subalterne de son groupe. Mokonzi aza kobeta fimbo. Donc na ba subalterne na ye bama batata bandeko, mokonzi azo beta fimbo. Nani oyo bazo beta ye fimbo na mokonzi? Bama batata bandeko, to landa na bokebi nyonso, les grands maîtres fondamentés masali révélation albi mokonzi bazo beta ye fimbo te. Mokonzi aza ko beta fimbo na basibaterne na ye na bana misala na ye. Mokonzi azo ko beta fimbo. Totala nani wana baza ko beta fimbo na kati na mboka. La sagesse Congo enseigne que mvolangani kamanisanga mvolangani ko. Cela veut dire qu'on ne met pas fin au désordre en agissant par les désordres. Et face aux anarchistes invétérés, les chefs peuvent parfois s'énerver et tabasser un subalterne de son groupe. Donc, na lolenge ya kotalela mokili ya biso la race bantu ya Congo elobi na biso ete en tout cas okoki kosilisa mabunga mobulu donc na désordre te na kulukaka kosilisa mobulu wana kaka na désordre. Soki mobulu eza na kati ya mboka, soki désordre eza na kati ya mboka, okosilisa yango na désordre lisusu te. Bama batata bandeko bana lesanga atimati. Alors na yango face na banarchie wana na désordre wana mobulu wana, alors mokonzi lere moko asilikaka pe akomi na ye kobeta makofi na bana misala na ye bama batata bandeko na basibalterne. Ainsi, face aux anarchistes invétérés,
de l'ex-majorité présidentielle, le président Hippolyte Kanambe Mwana Tuti Rwanda alias Joseph Kabila, donc, a parfois tabassé M. Kimbuta alias André et chez Okitundu pour les obliger à s'aligner sur la position du chef. Hein, moi, j'ajoute Hippolyte Kanambe. Ici, le grand maître Alobi, M. Kabila. Moi, j'ai dit Hippolyte Kanambe, c'est un usurpateur. Un tout Rwandais, il doit rentrer chez lui. Donc, le grand maître Alobi, face à désordre et à anarchie, oui, ils ont la carte Yamboka. Donc, l'ex-majorité présidentielle, donc, mokonzi oyo ya moyibi oyo na kombo ya Hippolyte Kanambe ya Joseph Kabila. Donc, parfois, tango mosusu abandaki ko beta na ye soro pena toka mawa tata bandeko, donc moto babengi Kimbuta pena chez Okitundu pona ko obliger bango bakoka soro pena kozala na molongo na position ya ye Hippolyte Kanambe. Botala makambo ya soni boy. Mopa, colonisation kakati. Mopa ya Hippolyte Kanambe, c'est un tout Rwandais, un usurpateur. Aye na mboka na aye kokuta yo, moto babengi solo pena en tout cas, Kimbuta, un Moyaka, Yamboka. Moyaka qui veut dire l'ancien militaire ya royaume ya Congo. Les Bayaka, c'était les anciens militaires du royaume ya Congo. Ya empire ya Congo. Un descendant des anciens militaires du royaume ya Congo, ya empire ya Congo, baya ko tabase ye na un Hippolyte Kanambe, un usurpateur. Ou a ye solo pena en tout cas, ko fan de la biso na kati ya mboka o ezali ya yete. Mais c'est la honte, non? Kimbuta. Nyonso wana likolo ya pata likolo ya mosolo ase laisser ba tabase ye na un gamin ya mitiki ka gomela bangi ko détourner mbongo ko iba mbongo ba mama tata bandeko bana isangate. Donc voilà, Hippolyte Kanambe abandaki ko beta bango ba mama tata bandeko azo ko beta oyo babengi solo penda Kimbuta alias André, aza ko beta oyo motetero na commencé au Kitundu. Mais vraiment, ils sonne. Voilà la colonisation. Race Bantou est montré vraiment que non, ils sont inférieurs, idiots, donc à la race néolithique qu'on appelle les Tutsi, ou la coalition à Tutsi, quelle honte! Quelle honte! Et puis, comment on a balati ba costume, balati ba veste, balati ba cravate, lokola bato. Pe wano komona Kimbuta za ko bina, hein? Mais c'est vraiment de la honte. Ils allaient vraiment soni monnaie na mama tata bandeko bana salati. Voilà la colonisation. Colonisation, il y a une coalition tout. Baye, ba o réunion maître, pe baza ko frapper Kimbuta na mabele ya bakoko na ye. Kinshasa, ezali mabele ya bakongo. Alors la minorité touti bauti kuna Hippolyte Kanambe usurpateur aza ko tabase ye na kati ya mabele ya bakoko na ye. Vraiment, eza mawa mingi, hein? Eza mawa mingi na soni pena makasi. Alors donc voilà, pour ne pas obliger bango, ba s'aligner na position na ye. Car pour chasser certains mauvais esprits, il faut tabasser celui qui ont possédé. Alors, pour chasser certains mauvais esprits, il faut tabasser celui qui est possédé par ces mauvais esprits-là. Ainsi, pour guérir une personne rendue fou par des mauvais esprits, on tabasse ces fous, alors ces mauvais esprits fuient.
et la personne devient normale. Le grand maître Fumoze malobi, pona nini kobeta, pona nini politika na mbeba na kobeta bango, ana kobeta bango po ete bakwa ko s'aligner na position na ye. Pamba te, pona kobengana ba milimo mabe, pona kobengana ba milimo mabe, il faut parfois kobeta. Parce que moto oyo azaka anime na milimo mabe, il faut kobeta ye. Kobeta ye, pona ete akoka kolongwa milimo mabe oyo eza na kati na ye koka kolongwa. Yango wana, pona ko bikisa moto oyo azali na liboma, pamba te mba milimo mabe eza na kati na ye, alors esengeli konika ye, kobeta ye, kobeta moto ya liboma wana, alors na tango wana solo pena ba milimo mabe oyo ezali na kati ya moto wana ekobima, ekokima. Voilà, ba tata bandeko. Soko moni oza na ndeko, oza na moto, azali solo pena en tout cas moto oyo azali ko manifester ba milimo mabe, esengeli solo pena en tout cas ko beta ye fimbo fouet. Pona ete milimo mabe wane kwa kobima, po moto akoka kozala dépossédé na milimo mabe. Bama tata bandeko bana lisanga atimati. Sur conseil du jésuite Père Matosa, né Mwandansemi a fondé Fumu Congo qui avait un président. Né Mwandansemi et 2 vice-présidents qui étaient un pasteur plutôt protestant et un prêtre catholique. Alors le grand maître de Mwandansemi alobi na conseil ya ba jésuite Matota, donc ne Mwandansemi afondaki solo pena en tout cas lingombo babengi Fuma Congo oyo ezalaki solo pena donc mokonzi na yango ne Mwandansemi, et puis ezalaki na deux vice-président na yango ezalaki pasteur protestant pe na prêtre catholique. De cette façon, pensait le fait Père Matota, tous les Bakongos seront sous commandement d'un seul chef, ce n'est Mwandansemi. Car les pères Matota spiritualisés savaient que ne Mwandansemi était le seul oint des ancêtres de Congo d'Antotela. Le père Matota croyait fermement aux ancêtres divinisés Congo. Alors yango wana en tout cas nani père Matota effectivement bandaki kokanisa ete ba Congo esengeli bazala na sous commandement ya un chef yango ezali Fumu Mwandansemi. Pamba te le père Matota oyo azalaki solo pena en tout cas très spiritualisé, oyo azali solo pena na bonzambe na kati na ye, ayebaki ete ne Mwandansemi azali le seul motindami ya bakulu na Congo d'Antotela. Yango wana le père Matota abandaki ko croire fermement donc na nguya nyonso na bakoko na biso oyo balunga na Congo. Ainsi, il disait souvent aux chrétiens catholiques Congo, samba kurua ku, kusambi kurua nganiko. Car pour le père Matota, les ancêtres qu'on adore dans la Bible sont des ancêtres des Juifs. Mais pour les Bakongo, le père Matota est incorrigible. Il dit, Tokoyoka maluba yalobi, to limbola nanwa. Yango wana en tout cas, père Matota donc abandaki koloba na ba chrétien catholique boye. Ba chrétien catholique Congo, bien sûr. Abandaki koloba na bango boye. Alobi donc samba kulu aku kusambi kulu ngani ko. Engi koloba ete
pona pere matota. Donc bakoko oyo bandeko na biso baza kokumisa na kati na mokanda ya Biblia ezali bakoko ya bayuda. Donc ezali bakoko ya bakongo te. Ozomona bakoko oyo bino bobelaka wana oyo mona kolwa bapasteur gefa aza kobelela o Abraham pasteur o Dieu d'Abraham, Dieu d'Isaac, Dieu de ceci bakoma lokola baperoke bazanga mitu baza kobelelaka bakoko ya bapaya. Okomona même bajournaliste aza koloba ke non moi disons ceci que non notre premier ancêtre Adam et Ève de la foutaise comme ça là père babengani bajournaliste. Bakoko wana yo surtout boza kobelela eza bakoko ya bayuda baza bakoko na biso te, bakoko ya bapaya. Oh to hérita masumu ya Adamu na Eva. Yo kaka moto hérita masumu ya Adamu na Eva ngai te. Yo poza aliéné, un aliéné mental aza kokanisa ke Adamu na Eva akoko na ye, alors donc akenda kolela kofuka mapo alela masumu na ye, masumu na masumu ya nini? Masumu ya nini? Ya lokuta bama batata bandeko koko na yote ye soka asumuka na ye kuna oya yo na kati nini? Oya yo nini na kati? Soki Adamu na Eva asumuka kuna soki wapi comment on dit ça? Hein? Bama batata bandeko. Hein? Na Sodome na Gomorrhe. Oya yo nini na kati kuna? Ya yo nini? Ya yo nini na moto oyo Adamu na Eva ozokobela ye mikolo nyonso? Ya yo nini na Abrahama? Ya yo nini? Yo negre oyo. Ya yo nini kuna na kati? Ya yo na kati nini yo negre oyo? Isaac, Jacob, tout ça. Ya yo nini na kati? Eza bakoko ya bayuda. Bakoko na wote? Ya yo nini na kati? Okomi mombo aliéné mental. Tozoloba na Congo bololo oleo partager émission bandeko bazwa conscience batika kobela bakoko bapaya parce que boza ko enrichir gego ya bato mosusu okoyoka nde kando boyi na ko partager. Olingi ke bandeko babeba lokola yo ndengo bebi. Yo tata mobimba boye otelemi ozoloba ke no bakoko wana baza bakoko na biso. C'est grave. Bana bilaka bolamuka. Donc voilà, Père Matota abandaki kolakisa na ba chrétien catholique ya Congo ke bakoko toza kobela kuna baza bakoko na biso te, ba bakoko ba Yuda. Alors donc Père Matota azalaki na ye vraiment donc incorrigible. Abandaki alobaki boy. Olimbisi. Alobaki boy, alobi samba kulu aku kusambe kulu ngani ko. Traduit en français, cette parole d'un sage Mukongo dit ceci. Priez ton ancêtre, n'adorez jamais l'ancêtre d'autrui. Ingeta ibobo ibobo. Alobi, sambela bakoko na yo, ko sambela bakoko baninga te. Ozomona. Soko yoki pasteur, soko yoki prophète Gefa. Aza koya na télévision na ye na ekukuni ya télévision po ayebisaka bino ke a Dieu d'Isaac, Dieu de Jacob bozwa mabanga bo bamba ye azali moto aza ko aliéné bino aza ko bungisa bino nzela azali moto alingi donc botikalaka nsima ya baninga po boye développaka egregore ya bato mosusu bino bokufaka. Donc azali ndoki, azali terroriste spirituel. Voilà. Kasi moto azoko lakisa bino abike non tala bo adoraka bakoko na bino po bakoko na bino balunga bayoka kabiso donc esenge bobelelaka bango tala moto wana nde alingi bino alingi biso alingi mboka na biso alingi mabele na biso. Alors moto wana il faut ko vénérer ye ko kumisa ye bato lokola bafumu mandanse. Bama tata bani. Tokolo bana monoko nini po boyoka. Okoyoka moto lokola bato lokola ba boketu aliéné à premier degré. Prophète baninga yenda aza kokumisa ye.
E bandeko bafandili makambo ya lokuta wana. Quel est ce peuple bolole boye? Alors biso toza kolobela na bango makambo ya malamu ya lobiko. Oka bango mawa. Kasi bokotika kaka ko comprendre. Bokotika la kaka toujours ko comprendre. Mais kokoma na moko mosusu kokoma nde ya kekere fimbo ya kekere. Bama batata bandeko bana lisanga atimati. Voilà. Kongo dieto ya liboso ya wana. Topesi bino. Toke. Soro pena bama batata bandeko. Na Kongo dieto ya suka. Bolimbisi. Bama batata bandeko. Po ete toko wako sukisa. Po tomona na bato mitu makasi lokola. Ba negre o bazana Kongo te bama batata bandeko. Donc biso pe toko beto be sete. Likolo na libaya. Po ete eko wako kota malamu. Po ete lobiko eya. Lobiko ekoya na boyebi. Kaka na kati na Kongo bololo. Bama batata bandeko. Bon. Sans plus tarder, toke sora pena na Kongo dieto 3381 Kongo dieto koto misato na kama misato na tuku mwambi na moko. Elobi na bisoni. Le grand maître olobi boni. Le grand maître alobi balobi à propos de Kwatulendo. Ah oui. Kwatulendo, tant entendu. Kwatulendo, tuyokaka. Alors le grand maître Fumbana Semi olobi boni. Na likambo etali Kwatulendo. Aza koya? Aza na nzela? Ou bien boni? Toyoka. Dans la tradition des grands initiés Congo, Dieu s'appelle Akongo. Il est un mandat omnipotent que les grands initiés Congo appellent les Nekongo Kalunga, Walungwila, Mubabo, Iye et Biabio. Il est ce grand esprit universel qui imprègne toutes choses et lui donne la vie moyo. Donc voilà, nakati na bokoko na biso ya ba grand initié Congo. Bato oyo bafungwama na molimo, ba tata bandeko. Nzambe apungu tulendo babengaka ye Akongo. Nzambe apungu tulendo na epai na biso ba race bantu to bengaka ye Yahweh te. Bama tata bandeko. To bengaka ye Yahweh te. To bengaka ye Akongo. Siku yo kobenga ye Yahweh ndenge. Yo na lokota na yo Akongo babengaka ye Yahweh ou bien Akongo. Alors donc voilà bama batata bandeko bana isangati mati. Bandeko na biso bakamati bakomi kobalola. Makambo kaka kobalola. Et puis bavandeli pe na lokuta yango ya kobalola. Ti wapi. Bama batata bandeko. Ti wapi. Alors donc voilà. Le grand maître Fumbana Semi alobi na bakoko na biso. Donc Nzambe apungu tulendo bakobenga ye Akongo. Alors donc azali solo penza oyo azali omnipotent. Azali donc un grand initié Congo, un grand initié Congo babengaka ye donc Nekongo Kalunga Walungwila Mubabo Iye Biabio. Azali donc esprit ya monene ya mokili mobimba. O ezali donc kozala na kati ya biloko nyonso tu ya bikela. Oyo ye aza kopesa bomoi. Biloko nyonso tu ezala na lobiko, tata Nzambe apungu tulendo aza na kati na yango. Ezala ngungi, ezala soso, ezala taba, ezala matiti, ezala nzete, ezala eloko nyonso eza na bomoi, tata Nzambe apungu tulendo aza na kati na yango. Voilà. Akongo est amour, l'intelligence créatrice et pouvoir.
de l'amour divin, bolimbisi bama batata bandeko, bolimbisi penza. Donc toujours moi kokoso muke na kati ya chargement ya chose à page. Donc voilà, le grand maître Foumansé Malobi, à Congo est amour, intelligence créatrice et pouvoir. De l'amour divin, donc, provient la religion. De l'intelligence créatrice d'A Congo provient donc la science. Et du pouvoir divin provient donc le pouvoir. Donc voilà, à Congo, azali bolingo. Mayele ya bikela. Donc, bokonzi. Engi koloba ete, na bolingo na ye, nde wana, donc, tobengi bonzambe, religion. Eke, na mayele na ye ya bikela, yango nde tobengi solo apenda, a Congo, donc, likambo etali science. Boyebi. Et voilà, donc, na kokonza na ye, ndinga za kokonza biloko na ye, yango nde tobengi solo pena en tout cas, le pouvoir, donc, kokamba. Pama watata bandeko bana lisanga atimati. Olimbis. La religion, l'intelligence créatrice et le pouvoir sont les trois aspects de la divinité Congo, les Makukumatatu, Malambazulu et Toto, donc la création. Et il a été religion, l'intelligence, c'est-à-dire Bonzambe, et puis Mayele Yakokela, P Nakokamba, ezali solo pena en tout cas, ba aspect misato ya bonzambe ya Congo. Alors donc yango babengi Makukumatatu Mazulu Yetoto, donc kokela. Lorsque un Congo se manifeste en tant que qu'amour divin, il s'appelle Nekongo Kalunga Walungira Mubabo Yebiabio, couleur bleue. Et lorsque un Congo se manifeste en tant que intelligence créatrice, couleur jaune, il s'appelle Nsemi, le créateur, ou Nemwanda Semi. Nembumba, bolimbisi. Bolimbisi na isika wana. Donc, ou Nembumba. Donc, tout quoi olimwana lingala. Tango le Seigneur à Congo aye ko se manifester étant que bolingo, ya Nzambe, donc na tango wana solo pena tata bandeko babengi ye ne Kongo Kalunga walungwila mubabo ye biabio. Donc ezalaka ko symboliser couleur bleue. Alors, tango le Seigneur à Congo aye ko se manifester donc na kati na boyebi, c'est-à-dire l'intelligence ya bukokela, donc et ba symboliser kango na couleur jaune, yango mona ale mona alata ka échappe à jaune. Et tango oyo toujours le Seigneur à Congo, hein, wana ezali couleur jaune ou ezali eloko likambo etali solo pena kokela. Donc la création, la science. Le créateur solaire s'appelle Nembumba Loa. Lorsque un Congo se manifeste en tant que pouvoir divin, la couleur rouge, il s'appelle Nzambia Pungu, donc Dieu tout-puissant. Pour les Bukongo, la religion Congo, donc la religion initiatique, la science et la politique sont les trois aspects de la vérité universelle. Les trois manifestations d'un Congo de Dieu. Elles sont inséparables, d'où les trois
départements du mouvement politico-religieux Bundu dia Congo, autrement dit, les partis politiques Bundu dia Mayala. Voilà, tout le monde. Le grand maître Fomansé Malobi, le créateur solaire, Babengiye Nembumba Loa, Tango à Congo a se manifesté en tant que pouvoir ya Bonzambe, na tango wana, langi oyo ya lataka ezalaka ya motane. Babengiye Nzambi ya mpungu. Engi koloba ete le Dieu tout-puissant. Pour Nabu Congo, donc religion ya Congo, donc, oyo ezali religion initiatique, ya boyebi, pe ya politique. Yango donc ezali les trois aspects, ezali ba trois aspects ya bosolo ya mokili mobimba. Donc les trois aspects de la vérité universelle. Alors, bah, trois manifestations wana. Il y a le Seigneur à Congo, notre Dieu. Donc, ezali inséparable. Okoki ko séparer en gote. Okoki ko séparer en gote. Alors, na yango, bah, trois départements wana. Il y a un mouvement politico-religieux, Tobengi Bundu dia Congo. Autrement dit, parti politico-Bundu dia Mayala. Donc, ba département na yango oya kolakisa bato boyebi wana ba mama tata bandeko eza na kati ya Bundu dia Congo pe Bundu dia Mayala. Le Bukongo appelle Simukongo le monde invisible qui enveloppe la planète Terre. Dans Simukongo habitent les êtres omnipotents de l'univers, dit Mahanza, le grand monde, puisque Maha veut dire grand et Nja veut dire monde. Donc, Bukongo, elobi na biso ete ebengi yango Simukongo. Bongo Simukongo elingi oloba ne ba tata bado. Simukongo ezali mokili oyo emonanaka te. Le monde invisible. Oye pai wapi ba tata bandeko ezingami solo penana mabele oyo. Monde wana invisible ezingami na mabele oyo. Tomonaka yango te biso bato toza na miso boye. Alors, na kati ya Simukongo, kuna en tout cas, ba être moko ba vandi kuna. Ba être moko o bazali ba omnipotent. Ya univers mobimba ya mokili mobimba. Yango babengi na isika na bengi Mahanza. Donc, le grand monde, mokili ya monene. Puisque pambate, moha elingi koloba monene, et Nza elingi koloba ete mokili. Mokili ya monene. C'est-à-dire, si Mukongo ezali mokili o ya monene. Biso toza na mokili o ya moke. Pe tozo sala nango lolendo. Pe toza na eloko te na nguya te. Mena si Mukongo ezali mokili ya monene. Oyo bino bobangaka ko si Mukongo na. Botika mwa mokili o ya moke boke na mokili ya monene. So ipo ozongi na mokili yango ya monene olinga ozonga te. So batindi konde na makasi po ozonga okolinga te okoboya. Mais po okende ozobanga. Alors, d'après le Bukongo, tout homme a son corps. A 7 corps, je veux dire, tout homme a 7 corps. Les 4 premiers corps d'un certain grand initié de Simukongo fit choisi pour descendre dans le monde physique en tant que tête chauve, fils du léopard et homme à la soutane jaune. Le léopard est l'animal totem de la race noire mondiale. C'est pourquoi tous les chefs coutumiers de la race noire portent une peau de léopard, ngo, en langue kikongo.
Donc voilà, maman, tata bandeko, c'est très initiatique et très important pour vous Kolanda. Le grand maître Fumwase malobi, d'après le Bukongo, elobi ke moto nyonso tu azali na nzoto sambo na kati na ye. Nzoto sambo ndenge tozali awa na mokili oyo, biso nyonso awa tozali na nzoto sambo na kati na biso. 7 corps. Alors, nzoto mine ya liboso, nzoto mine ya liboso, ezali solo pena en tout cas, il y a certains grands initiés, il y a Simukongo. Oyo wapi, pa mama tata ondeko, ba ponaki yango pona ete bako wakokita na kati ya mokili oyo tozali na yango, na kati ya mokili ya mosuni. Ba poni nzoto mine wana, po ete bako wakokita na yango na kati na mokili oyo tozali na yango ya mosuni. En tant que tête chauve, donc mutu limoto na libandi, bolimbisi, bama tata bandeko, donc toujours moi kokoso toujours na page na biso ya internet ezako kima biso yango na toza ko renouveler yango bama tata bandeko tellement que ezali très profond matea o ezali ya bama tata bandeko parce que bokozwa yango jamais na kati na mwa buku ya muke bosimbaka ya Biblia o elalisaka bino pongi bama tata bandeko yango bozalaka branché na kati ya Congo bololo po ozwaka penza makambo ya solo penza bama tata bandeko bana lisanga ya antimantique. Donc voilà, tozalaki solo penza en tout cas na likambo etali tête chauve. Donc tolobaki ete donc tango tokitaka moto nyonso to azalaka na nzoto sambo na kati na ye. Et tango tokitaka toyaka na 4 premiers corps pona ba initié. 4 premiers corps po tokita ana kati na mokili ya mosuni. Alors yango wana mama tata bandeko bana lisanga antimanti en tant que donc moto na libandi mwana ya nkosi et moto oyo alataka toujours soutane ya mosaka. Alors donc esengeli koyeba yango ete le léopard donc nkosi azali nyama oyo ya symbole monene na kati ya race noire na biso bama tata bandeko, na kati ya race noire ya mokili mobimba. Yango wana en tout cas ba chef coutumier nyonso tout bango balataka bazalaka toujours en tout cas balataka toujours poso ya nkosi. Boyebi pourquoi balataka poso ya nkosi? Eza symbole moko monene bama tata bandeko. Eza symbole monene, symbole ya nguya. Parce que po ya léopard ezali symbole ya nguya epa ya bakoko na biso epa ya bokoko na biso ya race noire. Alors portant plutôt la soutane jaune, ce grand initié Congo est donc venu sur la terre pour réveiller l'intelligence créatrice dans la race noire. Quand cette mission est terminée, alors ces 3 corps le plus puissant, appelé Kwaturendo, l'être puissant, sortent du ciel de Simukongo et descendent sur ces 3 premiers corps de manifestation. Ce sont des révélations. Ce sont des révélations. Alors le grand maître Fumwase malobi, pourtant, portant plutôt soutane ya Mosaka, Zambala Mosaka, les grands initiés Congo azali donc moto oyo aye na kati na mabele oyo pona kolamusa solo peda bwanya pe mayele ya bikela na kati ya loposo moindo. Et tango mission na ye ekosila, alors donc nzoto misato oyo ya makasi babengi yango Kwaturendo, donc yango ekobima na likolo
na simo Congo ekokita na kati na mokili oyo na nzoto na misato wana ya liboso oyo ekose manifester. Donc voilà l'arrivée ya Kwatulendo. Voyez bien, qui vivra verra. Botanga Congo Dieto 3381. Et ezali plein na ba révélation ba mama tata bandeko bana lisanga timati. Toleki. Poto zoke na mbango, poto ngido comme ça déjà inédita. Un Kwatulendo donc est seulement 3 corps. Le plus puissant de ces grands instructeurs Congo définis comme tête chauve, fils du léopard et homme à la soutane jaune. Mais ne voulant pas vite se révéler au monde, Longia Congo, l'instructeur du Congo, utilisa un langage ambigu et symbolique. Le grand maître Fumwanse Malobi, Kwatulendo azali donc azali seulement na 2 corps, na 3 corps, na nzoto misato. Oyo nzoto misato ezali ya makasi ya kosakana te. Alors donc, ce grand instructeur Congo a défini comme azali, donc pesi ba tribu na ye ndenge azali donc libandi mwana ya nkosi pe en tout cas moto oyo alataka solo penda sultana ya mosaka. Kasi alingaki ko se révéler te na mokili. Yango na longi ya Congo oyo azali instructeur ya Congo abandaki solo penda ko utiliser langage moko ya kobombama oyo ezalaki très symbolique. Ainsi bolimbisi ba mama tata bandeko tozala na problème ya ouverture ya page internet ba mama tata bandeko yango eza ko disparaître yango ezosala ke tozongelaka toujours ba mama tata bandeko bana esanga timoti bolimbisi mpona yango penza. Donc bolimbisi. Voilà, tokoba poto kwa kosilisa. Voilà. Ainsi donc 666 Mayuya se sont levés au pays Congo, le Congo central, et se sont proclamés être un Kwatulendo. Ils ont mal compris les enseignements de Longia Congo. Alors le grand maître de Fumwanse Malobi 666 Mayuya batelemi alors donc na mboka ya Congo, na Congo central, alors se proclamer donc Kwatulendo. Mayuya Mayuya va se proclamer kuna na Congo central Kwatulendo. Omona pe bandeko na biso ya Congo balandi bango. Alors comprendre mal les enseignements à les grands maîtres Fumwanse Mimawa Longia Congo. En langue Kikongo et suivant la tradition, lorsque un père céleste ou terrestre, un sémi, le créateur, et qu'il met au monde un fils qui s'appelle, et qu'il appelle plutôt Mwanda, alors ce dernier s'appellera Mwanda Semi. C'est donc un fils de Dieu conscient. Ingeta. Ibobo. Ibobo. Donc le grand maître Fumwanse Malobi dans le Kota Kikongo, suivant Bokoko Nabiso, tango papa, donc le Père Céleste, Nzambe Apungu Tulendo, ou le Père Céleste ou bien le Père Terrestre, donc Nzambe Apungu Tulendo, Tata Nzambe Apungu Tulendo alikolo, et puis Tata Oyo Yamabele. Donc, Semi, où ezali solo pena, donc, kokela, tanga boti mwana, na mokili oyo,
mwana wana babengi ye kombo ya mwanda, alors mwana wana bakobenga ye sikoyo mwanda nsemi, esengeli azwa kombo ya papa na ye mwanda nsemi. Donc mwana ya tata nzambe apuku tulendo oyo azali vraiment conscient na makambo ye aza kosala na kati na mokili oyo. Bamama tata bandeko, voilà bamama tata bandeko, wana ezalaki tradition ya Congo dieto ya le grand maître Fumana Nsemi akomaki Congo dieto 3381. Voilà bamama tata bandeko, plein donc na ba révélation ebele na kati ya bamama tata bandeko, esengeli kotanga yango lisusu Congo dieto 3381 po ete bokwako méditer yango mama batata bandeko na likambo etali kwa tolendo, parce que kuna na Congo central ba se programmer ebele kuna kwa tolendo oke bazaba ba mayuya. Voilà mama batata bandeko, donc wana ezalaki Congo dieto écrit par le grand maître Fumana Nsemi, le grand maître de la sagesse Congo, longue ya Congo de Makanda, l'autorité morale du parti Bundu ya Mayala, Kinshasa le 18 juin 2019. Voilà bama batata bandeko po wana ezalaki maye na memelaki bino solo pena tuka na pokwa na lelo. Voilà, que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse Fumu Mwanda Nsemi et bénisse la République fédérale du Congo, Ingeta, Ibobo et Ibobo. Bye bye.
pau Nanti Panzenza ya mone Todo wasopisa Ibobo Iluza kamina karako Kibidi kamina karako Ibodi kamina karako Nyapa Kumzala Nyanyana Combate yo ni pase cuenta seque Uda pico come susi Tata sakari Ando lo tiempo Combate Uda papo Kamina